Nani papa, tata kimamu. Nani papa, kumi kimamu kubigisi ya maindo. Oh, nani papa, kumi kimamu. Nani papa, tata kimamu. Nani papa, kumi kimamu kubigisi ya maindo.
kadi viongolo viongolo bisari zibula nzailu zabana ba twala mavimbi mobapo katula nkaku nyamyo finama mobeto nkwangolo zozo finama mobeto nkwalusalusu finama mobeto nkwalu isande nzi okay. No. Balongo nke mbona botosi tokosfali sanamo bainvite d'honneur na biso isi levisia bandeko na biso bakambi ba CGK okoka bongo kovanda tovandisi bainvite banso nde na nsima biso banso bankangu tokoki kovanda matongo mingi bandeko mimona na biso ebandi ndenge tomebaki ete banso tokotelema mpona kokotisa bangunza ya religion africaine loyemo na mpungi Thank you.
na mfundi ya kifunga ya Ecuador Ngunza Bokiti banso tomi isi pona msa balongo ke Ego. Balongo ke Ego. Alelo kufamu kufamu Wea Bemba Kalunga Wea Tumugimbangu Matondo mingi Nabiso Banson Baye Toyeko ya Nola Na Mbela ya Mokolo Mwalelo Na solo Ezali Mokolo ya Tina Po Nabiso Baindo Mokolo Moye Uta Mibu Kondo Yoko na kama njibuwa na kukumi bali na moko na matasanda Ya biso mpiki siku mkimbangu Batika ki masaku Koto benga kwa kufisi Ya mbo pa Kongo pe ya mabele Afrika Pe basara kalu sambu ya kafu kafu Na kutala maele mape ya pa Kongo Lomiso Na pa mitabu Yoso bango bazale kwa Kongo Sala kona biso Leo na mkimbangu Matika basara kilo sambo ya kafu kafu Oyo yeko Tungo sara fast na itumba ya rumi kwa bali Balongo ki Ne na yango mabele Afrika Eno toza represente Awa RDC kwa la Conference de Berlin Ne balo sambo toza li kosala Na ba oda Minei oyo Iso na Kongo toza li Sana tina makasi de barso kumuzwa ulenge ya usafu. Tusame barso. Tuntondi milongo tondi tatamu kende wa bikela mbiso mozalisi wa likolo nase. Tatamu milongo mizale laka mozali pego mbogo mozala. Tondi susko, tondi na fumuamba tondadezo Kasi kapita na biswa lukusu mwido Nzakomba, pidi mkulu maweja Kongo, nzakwe kako kukasambela Tondi kotondi na fumukimba Mokonzi, mpitsa na biswa lukusu mwido Tondi susko, tondi na isanga balongo, balongo, banso Nima iko hika banzo, kena mina mwusoni beka Kwente biswa lukusu mwido lilo, toka nisukusu wa mwusomi Pe tondi susko, tondi na bako Biso baso, kamba te, bango bakoko, balikela ki biso ya mbo. Usala na biso lelo, te monisi lolenge, koyo, bango bakoko, basala kibo. Pemba kalunga, pemba kalunga, pemba kalunga. Mongongo mwe, kozali koyo kana mga ki, kozali ngaimu anabino, mbunza ukiti koto. Kundi ya kizunga iteni ya kumbe kwa te. Tokota mi, natata koto, kumu, lupela na bango, mbenga kune pao biso kuzali kwa kondi. Nalisungia ningu wa yuka lupota lupila na epena. Solo tatamu kedo wa kikela mpiso. Esalani piso lisusu lelo. Hawa mungo kongo. Esika wapi. Toyoka pa mungo ya kumukimbangu. Esika wapi. Toyoka pa matea ya kumukimbangu. Kona lupiko wa kaindo. Na manaka na piso. Nchona. Mwansomi na mitano. Sanza ya zomi na unisato. Upeni kwa mine ina mitano. Kama na tukumi sato na moko Pena manaka ya papaya Mokolo ya minei Mwasomi Sanza ya liwa Na mibu kote bale na tukumi bale Wapikani Sali bongo mibu Tuku likuwa na liwa Utawana na mbata sanda Mkimbangu kusale kima sakuli Pena sambo ya kafu kafu Kona kukimbangu kusale Nene lewa liko kisi Ya milaka ya bino Ya solo, kutine kibiso kibeko na kukela Na nzela nisonya nzela mfumukusu pia mzana panga na ngola Kwete kwa kumbisa kiso kusosuli ya kuwepa kuzala na kata mki Kumukimba, kiso wapino bana bakita nipeba nzenge neke Bakobi misala mungino, tuwe kisuswa wana mungu kungu Elongono makota ya bana ya batu Kuna kuyoka mungu mungu na pino Kuna kusala rosambo, kukina kusala ki Pegongo kuna kongo kama sabu Kukina kutika kibwa kongo Ndena tina ena Nizali kongo biso kubanda Usama nina biso Tika iti maso Eka mama Nisea kongo ya nabino Kukina kongo kama
Tu voulons pas, vite, moi, comme j'étais, mais j'étais.
Et tu le monde là, ou comme tu m'as dit, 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 tunamshukuru mfalme wamba Mungu mwenye wabaya.
Kirumbaka. Tunamshukuru na Mwanda Kongo, mjosi wa Ruga. Tunamshukuru watakatifu wote kwa damu yenu ya bei enye mlimwanga juu watu weusi wapate uhuru, enye mlimwanga juu ya kukombola watu weusi. Tunamshukuru Baba Nkusu Kiambuza la Panda na Ngola, maji ya uzima, muyoka wa njia, mwenye kuponesha mtu wote mwenye anakutana nayo. Tunamshukuru watate wetu, sababu kuishi yetu leo ndio inaonesha kama nyinyi vile vile muliishi sawa na sisi. Pemba Kalunga, Pemba Kalunga, Pemba Kalunga. Ni mimi mtoto wenu Sumaili Mangasa Zaina. Tumezaliwa na baba anayeitwa Sumaili Mbala Lunganye, kukijiji ya Nyarukundula kule niko sultani. Pia na msaada wa mama Angela Nioko, kukijiji ya Wanyakembe kule niko mtoto. Tunakutanika leo hapa juu ya kukumbuka, juu ya kushurulikia siku mkuu enye Mfalme Kimbangu aliurubia unabii wake juu ya watu weusi. Leo hii inafaa miaka 99 tangu Mfalme Kimbangu alileta unabii kumtaa Sanda juu ya watu weusi. Lakini paka leo watu weusi hawayamtambua Mfumu Kimbangu. Tangu leo watu weusi hawajue Mfalme Kimbangu kama ni yeye mkombozi, kama ni yeye muumbaji wa vyote hapa kudunia, enye inaleta uhuru, enye inaleta kimya. Hatuyajua kama Mfalme Kimbangu ndio mwenye anapasha kukomboa watu weusi na ndio mwenye anapasha kuchunga watu weusi. Ndio maana tunaomba kwa siku ya leo ile moto ilishukiaka watu weusi ile wakati, tunaomba kama ile moto ilileteaka watu weusi akili kwa ile wakati, iwalete tena watu weusi akili kwa siku ya leo, iwashukie tena watu weusi kwa siku ya leo. Watu weusi wapashe kumfafanua Mfumu Kimbangu. Watu weusi wapache kutambua kama Mfumu Kimbangu ndio mkombozi, ndio mchungaji, ndio mwenye anapasha kuleta amani kwa watu weusi. Ndio maana tunaomba kwenu Baba Muumbaji, watakatifu wote, Mfumu Kimbangu, mulamuke, mulamuke, watate, mulamuke, mulamuke, muwaingilie watu weusi, muwaingilie watu weusi, wapashe kufafanua Mfumu Kimbangu, wapashe kujua Mfalme Kimbangu, wapashe kujua kama Mfalme Kimbangu ni mbegu. Ni mbegu wenye tunapasha kumtafuta, ni mbegu wenye tunapasha kupanda ndani ya mioyo yetu, ndani ya vijiji vyetu, ndani ya mtaa vyetu, ndani ya bara la Afrika. Lakini hapana bara la Afrika tu, lakini ni dunia nzima, ili kimya ingie kudunia, ili watu wapate amani, ili watu wapashe kuishi vile inafaa. Baba Muumbaji, watakatifu, Mfumu Kimbangu, namna gani tunapasha kusema ili watu weusi walamuke? Namna gani tunapasha tena kulalamika ili watu weusi wafungue akili, ili watoke kuusingizi paka leo wakingali kuutumwa, paka leo wakingali wanawawa sawa manyama, paka leo wakingali wanachomwa moto sawa kuni? Nini tena inabaki ili watu weusi waponye? Nini tena inabaki isemewe yenye yasemewa? Ndiyo maana tunamuomba mulamuke, mulamuke, mulamuke. Jina Mfumu Kimbangu itafutiwe, ipandiwe, sababu ni mbegu yenye taleta kimya, ni mbegu yenye tunapasha kuishi nayo manyumba yetu, mumitaa yetu, fasi zote dunia nzima. Nini tunapasha tena kusema? Hii kidogo tunapasha kusema, tunaona kama nyinyi munaitwa Nekalunga, munaenezwa na vyote na muko pahali vyote. Ndio maana tunaomba kama mulamuke, mutimize hii tunaomba, hii
yenye inaisha kusemewa na hii yote itasemewa sababu nyinyi ndio wakubwa wa dunia. Isande. Sikoyo tukulika na iteni iye tusambilaka na kikongo. Ndebongo tukutika esika matula ako kabongo kopesa biso lusambo ya kikongo. Tusa, tukutolelea watata mfanyi zule ntoto. Ndeo kikarela unisuka na mfuya mfuku. Funde ni matulifu matono ni akakumfumu wamba. Tona dezo mpungutolendo, ndami sambili bankakaze. Yaka funde ni matono kuni mwanda kongu, nesibi ni ninga zibana mamfika. Matono kumfumu kimbangu, fumu kimbangu, fumu kimbangu. Kalinge kubiyekula unaburo kwa mfula makumatatu, ya mdo ni mdo vitu bandoro. Yaka funde ni matono kuyati mpavita, ngeo kubiyekula unatia kumose mwana kemura nzenza kwa mandima, ya mdo vitu bandoro, matono kwa mdo mbabosono, walute mdo ni mdo kinyo ya mdo vitu bandoro, eba kuru mbabosono, kene kabina unasimu kongo, nitoti mio tutadiata, masamu tutanua, kita sosta kota dari seluruh kisah dari begitu nak kita membantu yang silo. Moga yang guna makel manteti lumeni biasa muzian sabun yang guna dari sungai yang guna dalam panah angkola. Mutu kita tak ada banyak pun menaruh fikiran saya yang from ni nama mana. Muda pun yang mama makel from kima yenga kima yang guna fumu munu fumu kima yenga. Pembakalunga pemama pembakalunga kerika gunu kilumbu kikumi. Mwono yivuwa. Etu kuchukili yaka unamfura funde ni mwuzi kama kama kumole mwuzi. Ibenu mfumu kimbangu. Lujia ndefiru stansirulu. Ndamu libetu bandomi. Kini kato menitele mesita kini mkweka kiwunu. Kana kini mwuku. Kini kikwela yaka. Muna kilu mkina unamfura funde ni mwuzi kama kama kumole mwuzi. Kini kato menisisa. Nkinsu unu. Lukuto lundu wanabenu mwuku. Beka dufisa mbasa nkei, mbasa mvita, mbasa mnumu, mbasa tia, zikala kituwa kumuse betu. Baba tuwa alisa, bata yibila, bayibisa, mbasa kikei, mbasa kibisawe ya vyo. Biko lupafuata kwa nchukisa ntuna tenzu kwa zamanzala. Kenika, benu vo manyo mbanyo nchiruru, mwono lufiri nesu nyanzila. Manyo mbanyo nzala mpanda, bana nusalasaru, nesu nyanzila. Yani kakayo mfuluzi. Kedika, babonzo mbatele msoo wanuanta sarweki. Yavo, niso nyanzila. Fumungusi kama za mbwana mbwana. Msato kwa nikafuwa. Bakili njiluvo, kasara nikuhundu. Naka dikila nga bana bana. Kanzo msiluzi bebe. Eo mfumungi mbwa. Yaki pakita, mbuta machua. Yavo kita tanga, neko nikuwalu. Beno wabonzo lukitela makwenu. Lukitela ma, lukitela ma, lukitela ma. Yaya mkusu, yaya mkusu, yaya mkusu. Yaya kusu, yaya kusu, yaya kusu mba angendeni. Beka, lusikimi sabisiri, ya bezu kuna kisimba. Lusikimi sabisiki mayala, besiki nduwala, besiki nkesu, umasa magemba. Bisinda pia kulubina, musifinda, umimkulungu, umimzanta, mubifila, mubifila, mubifila. Lusika makoni, lutela, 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 Kerika
utebute kuko na funu kungyangi kuko na funu nebatani masumura ila benu terama ise na pevzi betu mkwati kwa kufulikio ko lukura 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 bakozo wada kuanta bo kene kwa mene nwata kuza kisawe tu nima bandunga dafu kama jia tantutu hii na msuimie yabo kama nunga nga masaku ita songi na kene kwa mene ngamonu kwa mpema mpepe ku ili kuno kwa mpepe zeni tansi mamoto salama sana lufunu tatangan siku akonda tatangan siku tatala munti masa mundungu asinanti oka kandama mmakaya munti miyanti lufunu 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 tsoni zani tsoni zani ilubiano kwetu somenu mpapa lulu kanunu kiri katata maturo mtulomba vuve minu kubeni kuna mpema kanunu kuna mfumu kimba mfumu yevule mkata kindope kitu alikaba nungu babo mulendo ekilumini banzela mfuwa mudie isande zi Et ça peut être un peu
bino melete bako bazali pe ya mukimbangu. Kasi kokolango mapesi yango kokumu na yango nini. Pona nini? Batata bandeko. Na ebele baebalobaka ya mukimbangu tondi bakazali profete. Eto ndi makazali mosali ya solo ya nzambe. Mosingi bamosu bible na loboko mpona susu bamokimbanga tikaka bible oyebi pale ayebi histoire ya mukimbangu te me mpona nini bible mpona nini bible te mukimbangu soki bayaki eza na ntina moto nyonso akoya na mokili aza na ntina ayelaki mpona nini moyelefaka na mukimbangu atinde na boloko na boloko angu batindaka ete nana mutemi bakatelaka ete tumbu ya liwa condamné à mort donc azwi condamnation à mort na peine capitale so bakoma ye kaka na ntango wana tolobi ayibite abotoli mwasi ya butu te kasi ebele ya badulelo bazoloba ete mukimbangu asalaki miracle atelemisaki bakoka alobisi bababa asekwisi bakufi soki eza na kombo ya yesu moko sikoyo banani bayaka na kombo ya yesu mundele te alo soki mukimbangu azotelemisa bakoka na kombo ya yesu azosala miracle na kombo ya yesu ese azosala propagande ya yesu te azosala propagande ya yesu azomatisa kristianisme sikoyo mundele asiliki mpona nini elingi koloba libomba mpe ezalaki na kati wana mpo balinga yangoisa mpona simple miracle mondela akokaki kotomboka bongo te soki batombokaki likambo ezali tata nengwa génération oyo tozali eza génération ya kosolo eza génération bakoki kosakana na biso lisusu te lokola basakanaki na biso na babule leka babongo ya ntango oyo esengeli esala oya na bamasolo te o ndenge eza boye biso nyonso towuta na koko moko adamu na eva te tokowuta koko moko te onde mundele onde mundele bakotaka na pasi biso mpe na pasi mwana te atanta baba ayokaka pasi na ntango ya kobota okotaliaka soso ayokaka pasi na ntango ya kobota mona kuti soko totala ninga bota libe mpona fungoli monoko seka zoyoka pasi mindele babotanaka kaka bango na bango mindele mabele na bango ezaka na boto biso mpe tobotanaka kaka biso na biso bayindo mabele na biso ezalaka na afrike basiatike mpe babotanaka bango na bango baza na moyen orient basiatike mpe nani arabe na moyen orient basiatike na orient eza clair me biso baso ineta tosalemi na tatakeli likolo na na se ote soki bakati makila mundele bakati na yalo mutuboni ebokani kaka yantamba mpe soki bakati koso bakati ntaba makila te okati soso makila jean te oyo nyonso babengaka makila ezalaa kaka yangowana mpe ngaingai ya makila eza okokenga ngainga ya makila euti na nzete kasi lokola eza rouge aubolobi eza ya makila oyo aza yalobolobaka ya makila te yangwana omoni makambo oyo eza tres serie bandeko na ngai eza likambo ya kokitisela motema ya koyeba ete ingeta naza mutu naza mutu ngai ndenge nini nini esalaka ete mundele kuna alia dendo na ngulu na ngombe awa atinda makusu na bisuka na babilokosi
Moutou a pas la question comme il a pensé Zalaka. Même il a pas la voix qu'on a pas dit, on a pas ça, on a pas. Non, ça. Reste voilà, mon dieu, il a pas de bonheur. Miloko y a boiti. A boiti, n'a pas de boiti la foule. La foule. Si vous savez qui sont aux arbres, il a pensé. C'est que nous, on va te voir, c'est pas. Si vous savez, il a pas de côté la cavale. Vous avez dit comment le côté la cavale. Est-ce que vous avez dit comment à la cavale. Alia Kate, Aboti Sakate, Abota Kate, Kasiwa, l'état de conscience. Nan a yébi un grand. Nan a yébi un tanda de Moko Moutaliboma à Sala. Nan a yébi un vrai à Moutaliboma. Ata Loutou. Ata Otumanzou ou Amboli, Moutaliboma Kotumbamo. Aux attaques limitées, quand on a eu la doctorat pour sur la soupe, les cambo qui sont démocratiques, tenez la photo. Les années 50 et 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 50
soba ebimele bango basilisa bango bango bakeli baeta na bango bakolo ntango baye kodekouvrir afrique afrique oyo bozomona eza afrique ya mayele omondela yaki kokutawa afrique ya sage te afrique ya intelligence kopamba te nzungu oya mabele ezali evre ya intelligence te kasi ezali evre pardon ya sagesse te kasi ezali evre ya intelligence parce que kosala nzungu wana ezali na formule na yango mobimba kamata arshi lamba yango opesi yango forme ekauki tumba yango formule wana est ce ezali formule ya sagesse to formule ya intelligence intelligence même kosala fufu kamata lindoko tyamona mai elala mikolo ebele soki mikolo misaa kosa nyonso wana ezali formule eza chimie na kolamba yango eza chimie lotoko yende chimie ya alcool donc okanisa teke biso bayindo tozali basage e tozali intelligence tozali intelligence oyo eza makasi parce que pokona biso aleki archimede oyo alobi te ye amonaki pression pression na mai kor nyonso bakotindeka na mai pression ezali ezobenga nango kokokokona biso asalaka bwato sikoyo asalaka mona fonction ya pression wana te sikoo kokona biso na bwato na koya mondele wate eza liboso wate siko koko ya bandaka bwato bakutana na archimede pawa bato la civilisation égyptienne les anciens ntango niongo sine ya 430 ans o biso sikoyo bayindo esengeli mpe nzambe aloba sikoyo te longana binekoki kasi yango tokoma leteni wana ntango oyo bake kokabola wana amerike baye kozwa intelligence na biso baye kozwa science na biso bakumbi kuna epa na bango bakumbi bayindo oyo ya mayele oyo basalaka biloko ndenge tobandi boye teknologie oyo baza koutilize lelo ezali teknologie ya biso bayindo biso bayindo bato kosala motere ya motuka motere ya train ebandaka na esclave bazalaki kotokisa kafe lokola bazali kosesa bao misala makasi azotokisa kafe muvuma wana mofinuku ya kafe bandaki ya nzongo bade kosala yango wana oyekelaka mayele ya kosala si ya vapeur mpe motere ya vapeur bayindo baza kose communike na moye ya singa me mondele bade kosala nini eloko nyonso bayindo basali ya zui yango abimi maitre na yango nde bayokani na baninga na ye bayesi yango ebele babali kokomersialize yango na ntango sikoyo bandeko wana ya erope bake na amerike basenrichir batoki na mongo ebele bamoni defo bakata relation na bandeko na bango ya erope ntango bakati relation nde bandeko ya erope baye kozwa sikoyo likanisi bango mpe ya koloba bo bino lokola bokangi amerike biso mpe tokangi afrike lokola biso tokangi afrike esili esclave bakouta lisusu afrike te mpo bakende amerike nde ndenge bozoyoka soa disa abolition esclavagisme bango bakaboli sikoyo na berlin afrike oyo ndenge kaka bakabolaki amerike me états-unis azwa te oyebi azata na koloni moko te ni etesini azwata koloni moko te mpona nini bino si bozwi mabele kuna alors l'europe wana ezalaka pardon états-unis eza banglais kaka te bafrançais baza kuna baespagnol bazali baportugais bazali bango mpe kaka baeuropéen bakenda mpe koesclavagise na asie ntina moyen orient
Inde ezalaka pe colonie anglaise, Chine pe lolenge wana mboka ebele kuna bakolonisa bango soki okende na Chine etene ya makao kosika mabele ya baportugais bakolonisaki kuna dala soki okende kuna okoyoka portugais ezolo bapamana ntina lelo espagnol ezolo bapana bakitenyo donc mindele basala colonisation Alors, colonisation, c'est que nous avons dit, ma colon, parce que nous avons dit, nous avons dit, nous Afrique. Awa wa, basse ya Afrique centrale. Et ça va être un libre parcours, parce que ça va être un moment où il y a une délai. Où il y a une association internationale d'Afrique, et pour moi, une association. International et à Congo, et au moment du Congo, la table de côté à Zion. La table de la salle de l'école. Au moment du modèle, a utilisé Maïe de Congo et Mabé. Quand la salle de l'école, la salle armée, force métrique, le PSI, le monde de l'école. Quand il n'y a pas, parce que quand vous êtes au cas où il y a des gens qui missionnaire, pas missionnaire, pas missionnaire, pas administratif, pas de science, pas ça qui est là pour moi, comme on dit, quand on dit, il y a des missions. Il y a des missions. Semblant qu'il y a un acte, il y a un acte de réunion ici, à Moko. Religion, il y a au fou la bino. A propos la bino, dans le lingue que la cabola bino, la bébé savon moïna bino, voilà religion. Religion, elles ont facilité l'administratif pour la conza bino. L'administration, on est allé qu'on va dire ça, on conzi, il y a midele, aou. Il y a un nommé, la gouverneur, il y a colonie. Administrateur et à territoire, ainsi de suite. Armée, force publique. Les amis, armée pour la combattre la Mabélé, la mission pour la mission pour la Mabélé à la Belge. Ah. Armée, wana, les amis, pour la Mabélé, pour la Mabélé, ah. Alors, la matière, par exemple, ça va sonner, wana, les amis, quand ils étaient civils, Civil à sa déconne. Religieux, ils sont là-bas, il faut pas qu'il y ait des colons. Dans l'école, ils sont formés par les colons, ils sont anti-Bokanabamo, anti-Boyino. Les Sikawapi, Matata Masadi. Papa dit qu'on élimine, tout le monde sont basalaki mayenne, et puis bon, basalaki tina. Papa dit qu'on récupérait Banamité, a créé la diffusion, Nabamoka, Baboya, paroisse aux Isaïe, Sika Boyene, Sika Boye, Baboté, Baokuna, Baokuna, Bazabagnoki, Baokuna Boye. Quand les colis de Bissa Bayen de Boye, il y en a pas de mal à la maman, à Nicolo, à la tête, à Nicolo, à la Bazabagnoki. Il est né, Papa dit qu'on ne peut pas faire ça. Masolo wana ya kindoki, kwe salakite, koko kwa ya zana mayele, koko ya zana boyele, akoki boyele isayo, asambo babadiko lakisa ete makoko wana wazabato. Eko keko tanga muna kelasi, makoko na kino bazalaki mayele ke, selon ekona. Naba program ya bahuka mindele, nante makoko na kino bazalaki mayele ke, bazalaki masovaj, bazalaki banomali, bazalaki kolata mamangwaga, bazalaki kolata nilamate, Donc, le lingue nous se remettait à mon bouquet pour tendre la kélasi, à quelque près sa vie de formation, y'a oïna, oïna, y'a beaucoup de ça, y'a mon délé. Si la l'ensemble, pour quelqu'un dit ma bosse, y'a ma prénom, y'a ma santu, nous au bout, y'a ma combo, combo, y'a ma côté là, y'a ma combo, y'a ma combo, y'a ma moka. Est-ce que le moka, y'a ma combo, y'a ma kenge? Mais si vous voulez que je vous dise comment vous avez fait la vie,
kombo ya bosango na libala bake kosala libala ya bosango ete na eglize soki kosala libala nabino na famile bosilisi ifotelekona mpo nzambe ayeba mwana botami fo bakendele na eglize azwa kombo ya bosango mpo nzambe andimai sikoyo moto mwindo abiyini azomona te makambo mondela yeki ye nde makambo ya solo nde makambo ya malamu bayindo baso bazwi makanisi ete bakokendelola siko mangomba wana ezokele koteya mpenza boyindo eza kaka bondoki boyindo eza kaka mabe alo bizaleli oyo ya koloba te kulutu na yo koko na yo obanga koloba te ete aza ndoki siko lipango liyo kosepa nani na tango tata na yo akoti yo obandi kobenga ye ndoki eske okocontinue kutu meme evre ya tata na yo mosala otata na bale kosala yo tango yo mwana tango okimi kozala pembeni ya tata soki tata na yo nzambe apesaki ye mayele ya kosala nzungu soki nzambe apesaki ye mayele ya koyeba kotraite ba n'importe quel centre maladi soki nzambe apesaki ye mayele ya kolamba mabende kosala bakongo kosala banzungu kosala bambeli mosala ya kosala banzungu to kosala bambeli kosala bakongo eza mosala soka te eza mosala ya mayele mpe mosala ngo mbeleli tozosomba bakongo ya bachinois te baza koyena bakongo wana baza bapovre to bariche nini epesi bango kope mosala kongo me siko yo ozokoya kozwa mosala ya tata na yo parceke tata na yo aza ndoki me tata na yo bazwi ye bakeni na poto na mabele oyo esalaka kongo ndonge kuna europa komi grand fournisseure ya bakongo awawa mayele oyo ekuti na ndako na bino yo bake kolakisa okokoma eza pasi bayino bakomi na bomo oyo ezali kaka te lelo ezalali mondela akolisaki mboga wana kuna bazala kaka bandoki bamimanaka te bayino yoka kuna ndoki okuna bato wana kuna bazalaka bato bakisi bino moka kokanisa eza bongo kotala kaka bomoi na biso bayino moto nyonso oyo akosala eloko ya malamu moninga akoki kondimango te parceke na classe balakisi bino nini le premier le deuxième le troisième ti oyo azwi te koseka ye kokolola ye bongo me yo mbala mosusu sur 10 ozwi 6 le 4 oyo ozwi te oza nango mayele te oza zoba osalaka mpe mayele mpona koluka 4 ya wana esika ezali ye l'examen d'etat ozwaka 60% to 55% oke na université parce que ozwaki me 45% okena ngo na université eza mayele te okozoba parce que ozwaki 55 45 ozwaki te e soki bayebisi yango te ti osilisi université okomi okoti quelque part ti osalaka mpoko ti ozalaka longi ndengaka intellectuel na 45% ya bozoba oyo okutaki nango na kana nkomoki mbango te omoni mangomba wana siko mondela azaki na ezalelini baye na mboka bakotia bapoiso na mai bato bameli mai bakufi ok eza bakuluku na mboka bato bazoboma ndenge bakaboli biso moto nyonso esika azali akoloba kaka na ndeko na ye ngana leki yo ngana leki yo ngana leki yo ngana leki yo donc nayebi te tangozaloba nana ndeko noke ngana leki yo olingo kozala yeba koluka nini aloba nini yeba leki yo sikoko kozala na kokasi bino mibale to mokaboni bino mibale mokaboni mokaboni ezaleli wana ya nokondo ezaleli wana ya koyinana bayindo na arme na bango nde bazosunga mundele mpo bakata bayindo bandeko na bango maboko mpo baboma bandeko na bango
et mon dieu la élection système même tout lié à Naka. Dans la canne à Pondo. La haine pour la Satan de la Capone. La zi pour la Satan de la Capone. La cimetière pour qu'elle était parce que la Capone. Maman a eu à Koufi, Tatan a eu à Koufi. Et la commune par la Mongolie. Et ça, sombre. Maman n'a dit que moi n'ai pas belle. Azate. Si quoi, maman wana koufi. Moi n'a zana no mouke. Moi n'a ke kolé la pembe ni ya libele ya maman. Est-ce que pembe ya maman n'est pas la mouka pour me dire moi n'a libele? A mon la mouka te. Ton ami. Ton moli mou bimi. Si quoi moli mou ya maman n'a pe koufi n'zera pour qu'on en zoto. Ké. Moli mou koufite. Si vous avez dit que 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 donc, la première des années, il y a pour Yinana, il y a pour ça la mapée, on n'a pas mon corps. Et il y a Mouana, les années, nous sommes au Bayino, Bamounisaki, il y a pour ce Kabaninga na Bango, il y a pour ce Kabaninga na Bango, Bayino, Balogo, la Ponzi, à Mabele na Bango, Mabele, comme il y a Moudele, à ça pour imposer, nous sommes. Parce que je suis là pour le Nini, votre monde va compliquer les autres parce que les générations qui ont été dans la Mayenne, la Moussou va mourir, la Moussou va mourir. Quand on va dire à la Kiawa, l'année va créer qui va guerre par-ci par-là, quand on va dire à la Kiawa, la Tika de Bajoba. Ami Inaka, Ami Lingakate, Asala Nakamade, Tata Kobagliaka, Babienaka. Parce que vivre dans ma condition, il y a ma paix, ma casse. Si je ne suis pas le coup de moussoussou, je ne suis pas le coup de moussoussou, je ne suis pas le coup de moussoussou. Et ça, je ne suis pas le coup de Azure et l'homme a voulu aider. N'a évité, n'a tout le monde à l'évocation de l'Israël à la bourgade de la Gabichon. N'a pas de salade à nos chambres à Vanibouille, si ma fille à nos chambres à Monica, à papa, à tout le monde à Foufou. Le plan Moko de assez salé malé à Foufou, n'a pas encore un ami de Yéli et de Bosso. N'a pas de salade à mon âme. N'a pas de si vous avez une civilité, vous allez aussi la faire aussi là.
Adamu na Eva, yambo ya masumu, yambo ya masumu. Soki ali akate, avamba sala masumu. Aliyata vivre, kaka tu aliyata kufu. Ada ya avamba masumu. Azalaka na minu? Kumiye ezalakite? Ezalakite. Michogo, ezalakite, ezalakite. Ezalakite. Kumo, ezalakite, ezalakite. Ezalakite. Estoma, ezalakite, ezalakite. Ezalakite. Kumo, ezako na kopema te? Estoma, ezako na koyamba bilei te? Minu, ezako na kotafuna te? Michogo, ezako na komema te bilei ti, kine kelekoma kana kotasuka konegwa. Siko soki ade azalaki na lolemo kona kukute biloko, azalaki na zolo pe yoka kasoro. Soki ade ade akate, ame lakate, ape makate. Eh? Aliyata kufa kwa kwa kufa. Na kufa na ye? Siko eleko nyele buma ye za jeni. Masumu? Kwa mzala? Mzala. Mzala siko asala pa nana, naka biloko nyosu ya kulea, sima ya nisumu tu hapa nisumu. Avant de sou, c'est pas dans un peu de temps pour raisonner, mais non, voilà. L'Iwa est aussi la paix. Et ça va être. Pourquoi il y a un état où le monde a un homme qui a un esclave? Il y a un homme qui a un homme qui a un homme qui a un homme. Bache yo chef medaye, ezaka na kono servir mundele. Chef du village mundele. Arme mundele. Me mundele. Mutu nusa no servir mundele. Alors, tamo ngonga ya biso sikobo umbu, e koma kite esila. Koto zonge pa ina biso, esenye laki kwa ya zana bo yevi nyonso ya tatamo kelea salani. Aya kwa pesa tisho mayele. Ala kisa biso te mabele oyo e basala kango ka pesa biso. Mindele ka uta kana koto ka yena mabele na biso. Kongo. Ala banani ka kolo mabele. Biso. Biso. Jama o ezala kawa ya banani. Ya biso. Misi o ezala kawa ya banani. Ya biso. Anana o ebota kana mabele na biso ya banani. Ya biso. Shambe biso te kongo zala ka kolo matonge. Na mayego, kongo safu na malala. Na bavoka yo sesa la gamba binele. Kiyama ya biso. Ifo to se servir na yango. Soki ko teka, biso bato ko teka. Nengengengi na mabere na yo mongo sobo mwene na kiyama foka bomba. Kwe zale la kibomba. Soko tonge ka komune ni foka bomba yo. Kano mwke. Kibo. Kwe zale ki pasi. Alor bato mwene soba komi bole la kaka. Ah, ngame pasi. Eleki. Toko bika mokolo. Yee. Zambe, nyongona biso na pa? Na pasi. Na pasi. Ese nila biso kon zambe, fa repon? Yee. Fa yanola? Yee. Boza na pasi po boza nyi? Boye. Ese nila kozwa ma pangoli ezala kana lingo mbate. Mapamboli baswaka yango moto nyonso na kati ya mokili aza na biloko mibale. Aza na lisuma na lipamboli atambolaka nango. Soki koko moko aza na eloko te na maboko azotambola aza ya kolemba. Omoni kaka ndenge azokende. Agendi, avandi na se. Soko yotu ni ekoko ni, alubinzala. Soko eloko, oluke eloko malamu ya kolea opesi koko wana. Kwa zaki eloko na mamoko te. Koko wana kukaete, mama na yokufa. Ola ka mama ke yoko wate. Kukie soko lesi ya alubini. Zamba zala na yo. Ozala na kombo imulai. Kono suga peba tibere. Nango nga wana kaka lobibo mo milimo malamu salini. Milimo ya kombo ya mulai salini. Koko leto talate yo kufa na kisija. Koko wana nubaka milimo kwe mulanda ya kombo imo. Mulai. Nango imusala ete. Na kisija yo kufa te. Kito na koko no kufa te. Mais il y a un moment où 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 il y a
Soki matea ya mangomba,
ezalaki ya solo ebongolaka mitema bato mpene bakajo na baprison ezwaka bato te. Soki materia ya mangomba ezalaki ya solo ya malamu ebongisaka mitema ya bato, elakisaka bato bolingo mpe kotosa bato mpene bakambi ya politike bazozaka difikulte te bisika bazokambe. Mais ma bomba est à solo, école est à la bataille, et ça a dit côté. Parce que une bomba est là, et là, pourquoi est-ce que vous voulez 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 que Apoyez le souverain de la ville. Vous avez dit que vous avez dit Tata boye komemo la dispensaire. Tata boye to apeso bile inanda. Yo beloza ba mulo za na wana. Ba boye mama na bango ba boye na beida yo ngo kisi kaka de na zana zemi kaka la timu ya ke. Abota ma. Abota ma. No mama ba je na dizie ni ana abota mi. Si ko nenda mo to muna ka de. Na ba to to muna ka. Il y a des bosseurs qui ont compris qu'ils ont dit ma paix pour les gens dans le bain. Il y a comment mon tout. Pour nous dire que vous avez des gens qui ont dit que vous avez des gens qui ont dit à travers. Il y a voilà. Suite à vos yinga wana. Suite à vos oba wana. La bataille mission va y aller au même service, mais on s'en va à Alors, la mangomba, la tira pour tout côté, la mangombe, la commande à la colonie, Satan, qui a tout ça le monde, Satan, la star de l'aide de la mangomba. Babibo Takaye, mais Babwa Kakaye. Mais après pour ça, la bigotée, la pauvre, la boîte qui n'a pas de cirque de Kaouki, l'homme Bandigote babwaki, azuri. Bandigote babwaki, azuri. Sikoyo oyo azongisaka ye Kongo, nani? Bandigotaka na baboye te, ezalaka bipale, bandigote tukangi. Donc, si vous avez un peu de temps, Ce qui
Oyo, Azalina représentation à Bokoko,
Parce que le système mondial a été en haut, à l'envoi de la famille, pour moi, je suis à propos de la famille. Moi, je à propos de la famille. Mais, sauf qu'il y a un bateau qui nous a dit que nous la famille, il faut vous préparer. Et il dit qu'on n'a pas été, tout le monde a besoin de s'en aller là-dedans, donc il y a beaucoup de
Yango wana
tozomona mangomba etondi ebele bamosusu bazobiko bamosusu bazoniakisa bamosusu mpe bazosala o badelika totangisi bapana na baklase bakei batangi bafi banivo nyonso toza mpe independance swatisa totie mpe bana na biso ya bayindi oyo basilisi na bauniversité bakomi baministre bagouverneur bakomi bagénéraux bato nyonso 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 tokomi nokoyokolamokina tongo amérika alobi yo kongo osala bo belgique alobi o gouvernement na bino na ndimi yango te yo belgique tana musika soki olobobeta makoloti na belgique tana ebele bango ifo alobaka ti lelo mpenza bongo le 30 juin ntina na yango nini balomoke totondisi mangomba nango bakumbukaka bazobeka kokumbuka me bazoko kokende te baza kaka tozotelenganaka bavoiture okagen ye na batamayele na bapovre na bato nyonso tote kosombaka babidabos kaka boye toya boye soki toyoki ke basoda belge baza na brazzaville biso nano population na kinsasaekotekeela soki bayao likambo to likambo te bajournaliste oyo ya biso moko babandi kokoma ono batayo moko ya basoda belge baza na brazzaville bientôt bazodescendre na kinsasa alors bato na bato bazwa baposition na bango journaliste na biso ezosala publicité ya basoda belge est-ce qu'on a journaliste ya congo mais journaliste ya congo fa komakeno le peuple congolais se prépare à affronter l'armée belge Belgique, pour vous, ça n'a pas été aussi là qui accorde le 30 juin 1960. Et pour vous, ça n'a pas été que vous avez mis au alors, mes colonies sont la radio, la télévision, comme vous l'avez dit, comme vous souhaitez, il y a une autre. Comme vous avez défi à Zalabanamakas et Vandébonana, à Taza Général, à Zoyana Basoda et Bélé, et à Zoyana. Mais si vous regardez, il ne faut pas partir à cigarette, il y a des gens qui sont chers. Tout ce qu'on a mis sur le pépé de chahier, on a mis et où même on va foutre du tout. Tant qu'il est au bandage. Il y a un général. Hein? Il y a un mandat qui s'y manaye. Mais il n'y a pas de partir à cigarette, il va le tambourser maintenant ici. Pour ceux qui attendent que la poche, il y a un bon bavana. aminaki nanamo mote eske akosinale ata mapinga ne moko te bokima mbango moni mwana wana aza wana yebisa ye ade kakaka lobi moka ya na ngana mosiki mwana wana alobi de rien général namona ekala lolelo bakotokuta o mo général eske abolingakuta alobakeoaoapaka sigarete moine pake ya sigarete nyongowati komi likolo ya grade ya général ozososola bomo ondenge nini europe oyo eza na nyongo na biso akontinue kodondwa ebali ndenge obiso nde tozoyeba yango probleme na baklase oyo tozotango bakoisa biso te po eza klase ya munde ya munde eglise ekolobela ngo te po eza eglise ya munde ya mundele likambo ya kokongana biso eza likambo ya kokende dola te eza likambo ya kozala na badiplome te potomaka ande mobotami likambo na yo abo bongo motapusu okanisi aza zo aza na ntina te motapusu aza na ntina makasi ndenge eza kaka moi
Mutambongo, ate kosoma basaki ya fufu. Abuluka nani ya memela yangu. Mutapusu. Si yo soni mutapusu, ate kravate na kosti. Aulenga yame. Kwa mitika salite. Kwa kumba. Kalo mwke. Mwye nisi neza di kambo. Mwye vini ya maoyo. Abalo la kansalite abati. Ha? Nana linga kaya. Mutudie. Soko mwini ya ala si mwke. Kelo mwini de lo mwante. Mais le bon agent du Cabomonais n'est pas Yatata, moi. Ok. La boule là, la balle oh, il y a ça, la bateau, la boule, la tchadé, la boule. Ah, il y a ça, la tchadé. Je suis service d'hygiène. Je suis un peu plus de temps. Ma pèse à la forme à commission au boule. Moi, par le labo bien. Il y a un peu de temps. Parce que moi, on est en Afrique, tout le monde va voir la photo. Pas si n'importe quoi, tout le monde va voir la photo. Si nous avons compris, alors, pas si n'importe la photo. À part les dirigeants africains, à ton livre, à ceux qui vont dire pour la photo, à tout le monde va voir la photo. Mais ma propre question à ma route, à quel gars pour nous voir de ça? L'Afrique, il y a un peu de la guerre, il y a un peu de la guerre, il y a un peu de la guerre. Parce que tu n'as pas de ça, tu n'as pas de ça, tu n'as pas de rébellion. On a dit que tu n'as pas de ça, tu n'as pas de ça. Tu n'as pas de défendre les Congos, les bosseurs, les armées, les médias, tu n'as pas de ça, tu n'as pas de ça. Mais mon frère, tu n'as pas de ça, tu n'as pas de ça. Tu n'as pas de défendre les Congos, les bosseurs, les médias. Est-ce que tu n'as pas de ça, tu n'as pas de ça. La Bible est là, exactement, les compassionnels. Africain, la côté pour Salamandoki, et Africain, la côté pour Zalanamongo, et la côté pour Mabango, la Babangina.